nazolo bande ngwana pona tambola na hôpital nazomona mutu akufi po azangi $50 baminganga balobi bakosimbete natali eske muntu penza valeur ya muntu ata aza bolumbu eske za $50 pour l'amour. C'est une activité politique, mais moi, au fait, la politique, j'essaie un peu de briser les règles normaux, parce que si la politique marchait très bien, mon peuple ne souffrira pas. Donc je suis venu par amour voir ma famille qui est le Congo et les Congolais. Mais je crois que je n'ai pas beaucoup de temps là, je dois vous laisser parce que je suis très fatigué. Mais il y a un seul souci au Congo, Congolais, il faut aller. Les Congolais ont faim. Les Congolais n'ont pas besoin qu'on leur dise ça, ça, ça. Oui, même pour aller à l'école gratuit, c'est bien. Mais comment est-ce que tu iras à l'école si tu n'as pas mangé? Nazolo bande ngwana pona tambola na hôpital. Nazomona mutu akufi po azangi $50. Baminganga balobi bakosimbete natali eske muntu penza valeur ya muntu ata aza bolumbu eske za $50 Malheureusement, naza na regret mukie na moni modèle tozala ba liboso ya moto. Na éviter ceux qui ont besoin d'information et bien limiter l'erreur parce que ça qui douze. Alors, on peut bien mokonzi. Tokotika diabula monela bisote. Tokotika diabula gagnete. Na banzi tokomeka koyoka na boye. Na sepeli na bino makasi na yambele oboyambinga yango na lingana senga bino d'abord merci. Ba mama na bolemba te bo continuer tina obundata. Ba mama
Ba maman. Mais la moni bino nyonso boza na distraction na kene nanga. Boye. Boye bana ngina betela bino lisolo moko. Nalobi boye. Oya ye koyoka ngai te akendo alingi koyoka avanda kimia. Pona yende kosola na bino naza maladi na boyaki ko reporter yango. Nazali au cadre ya UNC. Amen. Naza moto na sambela yango zoka amen ezobima. Na koti musala oyo tangu bakangi président Vital Kamerhe. Balobaka boye. Bayebaka moninga malamu na tango ya pasi. Lelo yo nayebi ke tango naye kotala bino nayebi ke boza pe na pasi. Kongo mobimba ezonyokwama. Nalingi nanu likambo yo esila. Moto abandaka likambo, moto pe ayaka kosilisa yango. Batindaka Abrahama, lobi bayaka otinda Yesu Kristo. Mais lelo yo ngande naye kotala bino. Nalingi naye bisa bino boye. Pasi oyo zomona ngape na mona yango. Lelo yo zomona nga na costume ozo ke lenge. Mais pasi oyo yo zomona ngape na mona yango. Na perda baboti naza muke. Na 8 ans tozonga Kinshasa babotola biso biloko nyoso. Na tambola pe babalabala oyo na telengana pe na vanda na quartier de Marie et de Marais. Quartier de Marais na ngambo na bino en face na papa Takizala. Na kwa wezalaki famille Mobutu bagwemani. Ba oyo bayebi bakoyeba ke naza mwana ya Kotoyo. Toyokana. Bozoganga toyokana. Toyokana nani? Sikoyo. Tangu na ye na lobi Congolais aza na posa bateya ye te. Congolais aza na nzala. So mutu aza na nzala azalaka na posa bateya ye te. Sikoyo tangu nzamba atindi nga lobi ke kokende koteya te kende kosala bilanga olesa peuple na nga. Tangu na yawa natali na moni penza ke Congolais azonyokwama. Est-ce que boza ba maman na nga to boza ba maman na nga te? Alors, toyokana bien. Nalobi boye. Eza lisolo ya Biblia. Mais boko comprendre mingi. Ezalaki na tata moko, azalaki na bana na ebele. Na bana wana moko azalaki mayele moko koleka makasi. Bozolandanga? Oui. Oyo azalaki mayele makasi, bandeko ne bakomaki na jalousie. Bayokaki kanda, ndenge azalaki mayele makasi, sima bakei koteka ye. Eza na kati ya Biblia na yo. Tangu bakei koteka ye, bisika batekaki ye, basombi ye, mwasi moko akoseli ye makambo. Bozolanda? Mikolo ya mayele, bakoseli ye, bakamati ye, mokonzi akamati ye, abwaki ye wapi? Babwaki nani? Kosite. Mokozi abwaki ye na boloko. Likolo ya nani? Likolo ya mayele na ye. Na boloko kuna bisika zalaki ye pa bandi kosunga susu batu. Abandi kosunga batu na bandoto na bango bayebi Biblia bayebi lisolo na zoloba. Sikoyo mokonzi ya mboka atikalaki ya leza azo gouverner mboka. Amen. Tango azo bandi ko gouverner mboka azokoka lisusu te. Azokoka te. Bayebisi na batu bazaki na boloko bayebisi me yo zana mutu moko azalaka awa na kati ya boloko. Mutu amayele. Pourquoi okobimisa ye te bosolola? Nzambe apambola yo. Alors, sikoyo mokonzi alobi asola za mutu amayele balobi oh banda yo kutu mokonzi okoka na ete. Balobi asolo ebobenga ye. Babengi Joseph aye ba expliquer likambo ezalaki 7 ans
ya kolia 7 ans ya nzala tosala nini Joseph alobi meza simple mokonzi yozo ko makambo te ngana mesala nango depuis kala tata nanga azalaki moto abilanga tozali kozwa biloko tozobomba ndambu tozolia ndambu période ya pasi tobimisi mokonzi mboka tala alobi eza nde boye boloko eza boye ozobima na boloko pe nazopesa yo poste ya premier ministre Joseph Abimi. Dans Joseph Abimi, président Yoki Esengo. Alors, ça va. Tala, sokoza na camarade na yo, azo porter yo chance, ndenge balobaka bonheur, kangama na ye. Eza na ba camarade mususu kokuta na ye, makamuna onyoso ebebi. On ne change pas l'équipe qui gagne. On ne change pas l'équipe qui gagne. L'équipe qui avait gagné ici, c'est le président Fachi et le président Vital Kamerhe. Kokanisa te ke soko ozi moto mayele otie na boloko ozi mayele na ye. Au contraire, avandi calme, sagesse ya nzambe ekoti. Papa Vital Kamerhe ayebisi ngai boye. Alobi kende kotala lokola yo. Na bandeli. Awa bozomona nga boye. Makelele s'il vous plaît. Merci. Awa ozomona nga boye. Tango ozotala ngai. Ozomona bezake moto yo mawaza orphelin. Lelo babengaka nga libanga ya David. Libanga wana eyekwe kweyisa banguna na bino. Goliath oyo atungisaka ville ya Kinshasa ngai orphelin na kokweyisa ye. Bakomaka mokonzi te, babotamaka mokonzi. Soki omoni mokonzi to tata na kati ya ndako aza na moyen na kibokonzi azonyokola mwasi na bana na ye, eske kibokonzi wana euti pa nzambe? Soki omoni moto aza mokonzi mazonyokola peuple na ye, seke kibokonzi wana euti na maboko ya bato. Je suis désolé. Balobi la politique 90% à l'okuta, 10% nalobi 90% à le solo, 10% pe ya vérité. Balobi vérité gagnera te. Mais maman Touroyo. Attends ya koboya ko voter nga. Yeba ke na koleka. Bonjour baba caméra ya mo. Nazalaki nga moko bazo banga. Nazalaki nga moko deja nazo bangisa bango. Papa azalaki na boloko nazo nyata bango. Sikoyo na yende ko silisa bango ko papa azali banda.
te. Botika nano makelele s'il vous plaît. Ba mama nanga. Ba mama oyo babotanga baza wapi? Sikoyo nalingi nayebisa bino bawe. Ba mama oyo babota ngai. Bomoni mwana oyo bino moko bobota. Ba mama ngai. Tosolola nani. Nalobi tosolola nani. Ba mama nanga. Lelo yo papa Vital Kamera za libanda. Papa mokonzi ya mboka. Amoni moto yo basalaka na ye mosala. Oyo balongaka na ye abimi. Yango nasengaki papa Beton. Azongisa moninga ne pembeni na ye. Po banyata lisusu banguna. Meloko moko na koyebisa bino. Ba mama na ngai na tunangi bino so boya ba mama na nga bolobi oui. Donc bino bobota ingai. Bobota ingai déjà mokonzi. Le fait bobota ingai mokonzi. Kaka bino mutu bokomemanga na bokonzi. Na lingi lisusu te. Na lingi lisusu te. Moto ya ko sakana na ona ba 4000 francs. Ozana mwana na azana bokumu. Nalobi boye, yebisa motambunda wana tika makelele. Nalobi boye. Sakanaki nazalaki kobundanga moko mais papa mokonzi na ngai mokonzi na biso ya secrétariat général babengake Kambale sikoyo talaka Kamere Kambale ngai pe Kabangu Kambale Kabangu nakotika papa na ngai lisusu te nalandaki ye na boloko ti lelo ebele bakimaki ye ntango bamona koti boloko babandi nazalaki libanda na mboka nalobi na ye nazongi na ye nse batuninga mpona nini nalobi me ozomona te okosala eloko te mutu bakangi na boloko ngai nayebisi bango alobaki liloba moko ya suka ntango bakondanaki alobaki ke etikali justice ya Nzambe. Justice ya Nzambe nayebisa bino secret moko lelo. Justice ya Nzambe eutaka na maboko ya bamama. Avant Yesu asekwa mama kendaki kotala na libulu po azala sûr ke mwana na nga zongi. Amen. Bomitungisa te mokonzi ayebi bino na bakombo na bino. Bomitungisa te bamama eza mokolo boyoka nano comme ça nsima nde tosepela. Nakei epai ya papa Vital Kamere na tango bakangi ye na boloko nde tango nga nake kokota. Lero wana bato bakomoka posa kobima. Batuninga na bajournaliste balobi yo penza libera boye na bato ebele.
oye kokota na parti oyo mutu bakangi akobima soki après soki 20 ans oyo te bakateli ye balobi atikali na 13 ans na 13 ans makambo ne ebebi natali bango nalobi bayebaka moninga ya malamu na ntango pasi naye koya nalobi na bango na ye ngai narataka te ntango nazoyebisa bino na kobima depute botyango na mutu narataka te nayebisa bango papa Vital Kamerhe akobima batuni nga na magi nini akobima nabina magi nini naza na mutu moko azali awa apusana ye aza mokonzi alemba nabengaka ye komone nani Moïse sikoyo nga nabengaka le bâton de Moïse est ce que Moïse akabolaka mali te ebale te bamama bovandi libanda bozolela papa Kamerhe na kati ya boloko nzambe ayoki losambo na bino papa Kamerhe asengi bino merci mingi po bato ebele balelaki na kombo na ye mutamayele asali nini azalaki neka directeur ya cabinet na te so boyebe azalaki directeur ya cabinet sikoyo tozonga masolo na biso bongo tokata awa bamama nalingi nayebisa bino boye moamba eza na maboko na nga mpe na maboko na bino bakoya ndenge bayaka soki yo mpe boyebi lisolo ya 10 vierge na bible soki yo ozalaki ekenge te bayibi yo ntango bakoyiba yo wana ofotaki nga te omoni ntango nga na koleka okoya na mayele mpo oyebi ke kuna bakoyambola ndako te nga nayambaka bato na ngai wapi nayambaka bato na ngai wapi sikoyo oui sikoyo oui sikoyo nayebisa bino boye po tosilisa bamama nazokoka te bayebisinga babangisinga balobi oyebi mondo oyo yo oza no deja mwa bien osalaka no bilanga na yo ovandaka na poto oyaka papa awa poison ngalobi sikoyo nasali bango nini badepute moko bavandaki na makambo na osala na mwamba bayoki 100 balobi batindeli nga maloba balobi tokokomisa poussière sikoyo nalingi nayebisa bino boye awa nazoloba mama awa nazoloba mama awa nazoloba bondimi mpenza ke muyibi akokomisa nga poussière biso bato okanga bango bozalaka mama banyokoli yo oza congolaise mboka no eza na badiama eza na biloko nyonso me ndenge nini yo monaka pasi c'est qu'il y a quelque chose yango eza nano politike te eza mentalité na yo na mutu na yo soki bayelo 4000 yo wana oteki ovandi 5 ans ya pasi kaka 4000 ya mokolo moko turu oyo nalingi bokanga nano mitema nakopesa mutu nyonso soki bayelo tata moko moni tata moko mokuse mutu munene onga depute awa tiakaka croix bayelo tata moko boye tiakaka croix parce que lero oyo bazoya kotala bino baye kotala bino nani aye kotala bino na ntango ya pasi ebongo ya telemi awo oyo ya telemi aye kotala bino te nayebi bakomprendre yango nazoloba naye kotala yo na ntango ya pasi eske nasengi yo vote nga association moko babengi fondation Dr Aimé Kabango fondation wana ezali kaka mpona kosunga yo mama fondation wana tokitisaki bapris ya carte bayebisaki bino toza besoin koloba yango te bayini bayiba po toza besoin toza liboso ya tv alors eza eloko moko ekosunga yo makasi obeli olingi kobota oza na maladi oke epai ya munganga osalisi baexamen oza na mbongo ya kofuta facture te okoya te okoya na facture soki ordonnance na yo basali ni basungi yo
eza mpona eloko mosusu te, eza mpona kosungana. Parce que omoni mpo ndeni nazoloba ndenge wana, nazoloba ndenge wana mpo natambola na bahôpital, nazomona moto akufi mpo azangi $50. Baminganga balobi bakosimba ete natali eske muntu mpenza valeur ya muntu ata aza bolumbu eske eza $50. me ndenge nini bakitisi bakongole ntina niveau ya boye? Ndenge nini kongole ndeko na nga akiti ntina niveau ya boye? Ndenge nini baleki na nga basi bazomona pasi? Nalobi soki poison ezali na melango. Boyoka ngananu. Bino mutu bobotaki ngai na kokotika bino susu na pasi te. Yango na créaki fondation wana. Fondation wana sikoyo chaque mois bwando kutanaka na papa bato nyonso bakotaki na fondation bando pesa 1000 francs. Cotisation 1000 francs ya pamba. Mais yo mukolo beli kobele yelaka bato. Baye kotalo na hôpital obeli, il faut biso to sa nini to sunga yo. Est-ce que 1000 francs ebele? Bongo soki biki nazo préparer loko moko to sololaki na nazo lingolo bango te pesa TV. Ya ko ebisa bino. Za makambo kati na kobenga ba mama na kosangisa ba mama ebele ya moi geste moko na ba mama wana oyo ezalaki na nga na motema. Ba mama na biso fondation. Donc olingi ozalaka na nga mingi kota fondation. Fondation ozo kota ozo pesa soki 2000 francs ya pamba. Na carte na yo 3000 tango yo retirer na 2 photos na yo. Bato su bazako kanisa ke soko koti na fondation nde bapesi yo soki maputa te. Fondation eza mpona kosunga yo. Maputa na kopesa me na kopona bato po mwambe eze ebele. Na yiba na nga te, naza moyibi te. Bomona elongi ya boye yiba? Naza na nga moyibi te. Na sa oya 6e soka tikalaki soka ke koyamba Yesu. Ndoka kolia lisusu. Ça veut dire hémorragie wana ekatani. Ngai pe na lingi boye. Bayaka kaka boye. Po bonyokwa maboye. Okomona pe mutu muso akotelema alobi aya ekoloba nini? Ngana ekoloba no mena na $5 na na poche. Est-ce que yo za nango? Na ekoloba na yo pona longola ho na pasi. Ona kokanga mananga. Toko kende na ver. Soki na sali ba mama na nga mabe, Nzambe alakela nga mabe na kombo ya Yesu Kristo. Est-ce que bozonga lo sambo? Botuna muta politique soka ko ba boy. Soki na sali na oleki na zui na teki ba mama na ngai, Nzambe alakela nga mabe. Naza na mama mususu te. Naza na tata pete ba mama na nga kaka bino. Donc nazo sala fierté na bino. Soki na telemi eza pona moni ndenge pasi na bino eleki. Batu bavandi na pouvoir balinga kotika pouvoir te kaka bango. Sasa koma koko kaka ye. Azoko moko kutu bazako bimisa ye kuna na anza. Mukongo esala susu te makanga maka mebonga. Mama, na bakisi ya, na muto tini ngeza Nzambe, soko za muto kososola te, etali yo. Ponga naza na nga ya kolia, naza na nga ya komela, na yo za nango te, bayaka omoni bakonda, tango bo vote ye, akomi chante, akomi oleka na jeep a fumer. Jeep ango pe. Bango bakoyaka ntango vote kozala. Bamama nanga nakozwa ta ya koyamba bino malembe kala te. Papa banda kopona ta 15 na ubia na koyanga moko wa bato ebele te. Na ndenge na biso na koya kosola na bino naza ndeko na bino. Bozola ndanga na koya penza to sololi toyeba problème to zipa nanu to silisa hémorragie to stopper na hémorragie wana. Est-ce que boza malamu? Na tuna nanu oliaka bien?
omelaka mai bien mais ovotaki mais ovotaki yebisa député ovotaki apesa mbongo nayebi nalobi na bandeli bovotaki te bozoka sonya kolobaka bovotaki wapi bato bovotaki bokende bapesa bino wakolia basundola biso bakoma koleka bino amatisi voiture ekomi fime azodouble bino azopesa bamama valeur te ngai nalingi nazongisa valeur ya bamama nalingi nazongisa dignité ya bajeune garçon na biso mpo toza na problème kaka moko bolandanga malamu problème oyo toza nango na Congo eza kaka moko nzala nani akotya tembe nzala likolo ya nzala botika nga naloba likolo ya nzala motema mabe ekoti moningano akoempoisonne yo mpo oyo oliaka soso likolo ya nzala baleki mpe batomboki bakomi bakuluna soki moto alie bien akosimba machete abeta motu likolo ya nzala sikoyo nalobi boye biso na papa nalobi boye eske bozalaka bamama bafandi oyo ofandi kuna mosika ozoyoka te okorate nalobi boye bamama openza basefani na bao balingi mpenza bakende liboso otikamila te matya maboko boye oyo nyonso alingi aya kosimbaka na nzoto kosimba na boye eza connexion nazolinga nalakisa yo ke oza mama na nga nazomona yo mbindo te nazomona yo salite te nazomona kaka motema na yo ya bomama yango nabengaki ebele babangaka boye mpo baza na mwa biloko moko boye ya mabe nga naza na eloko oyo babengi nzambe amen yango nasengi bino boye bamama nalingi soki bakosi yo
moninga za pembela kofunda yo koya koluka ngai te okosanga na votaki yo oyo nyonso akovote nga te kozala na lembo etoka yenga nazomona nga bitala tala ndenge basundoli bino lelo olingi su basundola yo akoya kokosa yo alobi te ngai boye mama naza mwana ya elaka simoki mbango alobaki bao bakouta mosika nde bakoya kosunga bino me yeba likambo moko biso nyonso tokokani te mpola nini yoka boye soki mobali aye po abala yo il faut yeba ke bakopi bakoya ebele surtout soki satana ayebi ke balingi baya kobala yo akotindela bato ya ndenge na ndenge mutu wana mpe akoya akolobaka ye aza mwana bilaka oyo aza mwana bilaka te akenda kobetaka tour mwana bilaka yeyo mwana bilaka asalaka bilanga mwana bilaka abokolaka bibwele yesu abokolaki bibwele abraham abokolaki bibwele david abokolaki bibwele avant nalata costume natambola na fier il faut ndaku nanga balia bana nanga bazala bien ça sert à quoi ya kotambola na bacostume libanga davide kutine ndaku na yo eza na nzala yo ozotambola oyo akolesa bana na ndako bandeko na nga nayenga nayebisa bino verité oyo bomona nga naza maladi ndenge bozomona nga me nzambe apesi nga makasi nasolola na bino naza moto oyo nasalaka na guvernema te nasololaki na papa nayebiseke soki bamama baye bamama kaka oyo bavandi awa atakaka mai moko bavandaka na kiti ata 100 francs wana moko bake bameli ata mai nakotikala mpe koyiba na guvernema te me nakosala mosala ya solo botala mboka mobimba yo Docteur Aimé Kabangou, une matinée en plein vendredi avec les mamans, les femmes des bonhommes ici à Matete. Qu'est-ce que nous pouvons retenir de cette activité politique? D'abord l'amour. C'est une activité politique, mais moi, au fait, la politique, j'essaie un peu de briser les règles normaux. Parce que si la politique marchait très bien, mon peuple ne souffrira pas. Donc je suis venu par amour voir ma famille qui est le Congo et les Congolais. Alors, qu'est-ce que nous pouvons retenir de votre vision? Il est vrai que vous envisagez postuler en 2023 à la députation nationale. Qu'est-ce que nous pouvons retenir de votre vision que vous voulez apporter à tous les gens, à tous les électeurs, futurs électeurs qui voudront bien vous voter? Oui, mais je crois que je n'ai pas beaucoup de temps là. Je dois vous laisser parce que je suis très fatigué. Mais il y a un seul souci au Congo. Congolais, il faut aller. Les Congolais ont faim. Les Congolais n'ont pas besoin qu'on leur dise ça. Oui, même pour aller à l'école gratuit, c'est bien. Mais comment est-ce que tu iras à l'école si tu n'as pas mangé? Comment est-ce que si tu es malade, tu prendras des médicaments soroliakité? Autant ndenge ni soroliakité. Ndenge bavandi ba na problème moko ya munene ya nzala. Soki nzala sili, motema malamu ekoti, kuluna pe esili. C'est ça. Un mot sur Vital Kamerhe. Mon président, oui, mon président est rentré. Je suis très très fier de mon Dieu d'abord. Et je suis fier de sa foi, de la croyance et de la patience qu'il a eue tout en croyant à Dieu. Et je dis et je vous remercie. Que Dieu vous bénisse.